Bonjour, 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 ma diaspora. Bonjour partout dans le monde, Sika Bozali. Nabandi bino nabambote, bele, bele, Sika Bozabanda, Kunzamba Zalanabino, Nzame Pazanangai, Nazali, Chasseur Nabino Yeyo, Renal de Surface, Oazo Salake, ma diaspora va comprendre, Mbenzali, ma diaspora va yeba, et Sigane, Sika va comprendre, ma diaspora va comment yeba, ba chit nyonso, grâce à diaspora, Nabino Mwana, Nabino Moïse Yeyo. Na pesi mbote na bani mbote na cameraman naza nango na bani mbote na mese boningi naza nango na bani mbote na motaro toza na ye awa na pesi mbote bele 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 na pesi pele mbote na mbote en tout cas ba diaspora toza kinya bazo bate la bisu binu mo bazo mon ah toza toujours na mbenzal ce que boyoka ka Vodacom Vodacom o ye kenan tsango partout dans le monde ni ska na zali lelo na chute pour l'accentino betero ya Vodacom ba diaspora bande konanga boza malamo iloko na pesi bino merci pour na ba misusu bazo comprendre de Moïse azo lobanini ba misusu ba comprendre te donc nzamba za malamo nzamba za malamo ko sulana bino na iko l'accentino mapang oyo toujours o tozo solde na za na souci makasi ba diaspora ba soma ba diaspora totonga ba diaspora bozonga na ndao na mbo ba diaspora boya na bonde libino bolanda ba TV wala kuna te ba tela bino bolanda ba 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 wifi wala VIP wala kuna te boya biso pe to sala VIP na biso na mboka na biso pe ya Congo ba santé que Congo pe e bimisi ba elema un jour nzamba kosala ka biso deliverance na kata mboka Congo ba vio bino bozo ke luka libanda mboka bobano ke na ngote boyebi bomengo na biso toza nango na kata mboka ya Congo na kende musika tena lo bebele te pizio lo bagebele lo bagebele na lo bagana oyo ngala zana ngo na kato na zola kisabino tala de mec ta robo au wana zana Vodacom babenga ka Vodacom plus oyo tu juste ma chita mama lukia na cameraman na bala yango ala kisabino chita mama lukia na ngo wana toza musika te toza musika te la sorte de la sabine de mettre de mettre ce que l'ingé aux annonces en gros ce que l'ingé to 4 l'eau le pan yo to tient le pan moins cher il y a moins cher 20 sur 20 tu as la bien à place si tu es en avant d'accord n'a eu que yo voyate au routine en déconne à yo dans aux autres in en déconne et c'est que la monnaie ma pan ou moron à Vodacom au Moïse à l'accent na monagi demi un hectare demi hectare s'il vous plaît les gens à Vodacom pour puisque tant on déconne à Zoya et comme on va français te expliquer boy na monagi demi hectare na Vodacom au leki au CC na Vodacom pour tant on y est pas Zoya na yebise que toi qui na Vodacom yebise que na monagi le pang na tala le pang boy place à plat boy hein na yebise que ba diaspora ba linga étendu on ne peut pas dire qu'on est des alliés. Je suis un diaspora qui a été fait. Je suis un diaspora qui a été fait. Je suis un diaspora. Moïse a été fait. Je suis un n'importe quoi. Est-ce que je suis n'importe quoi ou bien je suis un solo? Je suis un diaspora. Je suis un diaspora qui a été fait. Je suis un $2,500 à débattre. Je suis un diaspora. Je suis ndeko langai bampangi nangai bayala nangai soki babike kami o Moïse alobaka ebele o Moïse n'importe quoi sur les réalités les gens qui bolo bakano Moïse n'importe quoi tala baningande bazotonga bozomola baba babala yete papa conseil na ko pesa yo lupang wa musike zate tala mabange zoya ze le zoya batwangwana bazotonga est-ce que place a bolo bakke pas besoin d'aller ni pas maman besoin salam sala n'azo la xabino n'de konangai yaya langa oza la poto biso a wande to a boy to la posa entreprise na biso to yego lité bo lité contre qui location to yego lité lité ba bebe sa ba réputation ba diaspora te que o ba diaspora ba linga ko tomate o des ah das okena poto poto zamboka mupaya lobi lobi bano yo boti ba otika la kuna na poto me yo ata o changer na yo sonalité me ko zonga kaka na Congo na mabele na yo ya yo ko ya ko vanda wapi esika ko vanda na mutu na peso exemple omoni mwasi mwasi so ya zana nda kwa libala bande ko na ye famina ye lingaka ye mingi ye betela ka ye maboko
bazoloba mais soki mwasi kaka baboyani na mobali azongi na famille na ye famille yambaka ye mais suka ebalukelaka ye kaka okomona na mutu akomanke ye takomokomanke ye yoka mwasi nenga loba obosani ntonga nazalaki na ndaku na ngai obonaka yo kolia ti zwa eloko wana ekota yo zwa eloko wana ekota yo exemple na peso mwasi alibala aza na ndako alibala aye kovanda soki mobali wana tutu boza na vie moko bona vie moko bobana ovive yo na mwasi na yo vie moko VIP sikoso bokabwani na mwasi wana azongi epa na bango mutu mosusu akomanke ntango ya komanke ntango obosani ndenge obana koyala ndako na ngai oyo okomomanke nga ndenge moko na poto wana komo poto ba TV eza nango sralala batongela bino biloko moko boye ezokomisa bino goyigoyi omona demina omona demina olia na lili yango te nazonga na Congo yaya biso tozokoevolue biso toya bakongolo tozokoevolue nga ta obengisi nga na poto nakoya poto etake visite mais nakotonga na poto te nga Moïse nakosomba lopango na poto te plus ou moins fo nasomba lopango na nga awa natongi lopango na nga nafutelaka yango epote nafutelaka elo namonaka pateke polisi oya na suka sanza abetela nga porte kokokokoko kwaono ya le document ici il faut payer nakopaye awo epa nani ntango nasalisi mikalala nga natongi soki nakofutaka mai nde nakofutelaka mai na suka sanza facture ya mai mpe ekoyela nga te ba 100 000 te ekoyela nga ba $50 te ba $100 te ntango bayebika lopango wana ya mesentel polisier akoye epa na nga na respect soki polisier aye epa na nga aye koluka mwa shimo aye koluka mwa eloko mais polisier akoya teke abetela nga porte kokokokoko nini ola polise te bandeko bozonga tokabeli bino mapango yango na $2500 debatre ya 2 hectare oyo eza nango mafau prix wana eza masolo ya kati ya na bato mosusu mpe bazokontribue na nouveau départ oyo ya na bakonsei ya nouveau départ ntango ozali eloko oboye tokopesa n'importe kwa te yo moto okontribuaka na nouveau départ wana privilège place tozwi mapango ya moins cher zana nikema kolanse yo mbongo nyonso tu oza nango tokopesa yo lopango c'est ça bozwa yango masekurité a nouveau départ eza entreprise eza eloko ya masekurité koya teke oya na vuya te yaka yebake na ke na énorme nazosomba lopango tokoki kosombela lopango tosali yo badokima biso moko tokangeli yo soki olingi totindela yo yo soki okotinda ndeko na yo otini ndeko na yo aye kozwila yo badokima eloko ekómi opesa biso mpe bakonfusio tolobela yango bandeko na bino bozotindaka wana oyebi kaka toloba ebele te bandeko na bino wana bozotindaka yo tinda ye yebake yebisa ndeko na yo boye kekende mama merci beaucoup tongi tosola na yo nayebi te ndeko na yo soki azongi soki azongi te nayebi te olobaki ndeko na yo azoya wana merci mama puiske osalelaki mpe akibo mama naki otorite nzambe apambola yo mama yo moko oyebi otiotina ndeko na yo avantirao ndeko na yo oyebisi ye boye kende epa papa Moïse namonaki lopango na shiti boye kende place wana koloba eloko te nga de asinas oyoki nzambe apambola yo dokta mama wana apesi ndeko na yo inscrizio alobi kende nga namonaki lopango boye kende balakisio lopango place boye mama wana mpe aye ndeko na mpe aye donc ayoki oye ndeko na eza lokola bato ya mitu mpasi baatindelaka bi akoya achange makambo na ye akobengane na nini abenga ndeko na yo kuna na poto azokosa ndeko na yo te place wana tokei boyeboye te ndeko na ye mpe akosala nini ayokeli orkere abebisele makambo botala bisika yango oyo 2 hectare oyo eza 50/100 yo moto wana mposo ova na kimianga nyonso oyo bomoni oyo basombasomba bato minene bapetre de petre basomba tala botala ndenge ezali place ya plat benga na numero na ngai benga na numero na ngai soki ozwi ngai te naza na probleme ya telefone soki ozwi ngai te benga ndeko etienne aza wana benga ye okozwa ye puiske nga telefone ezwi probleme benga etienne akobenga bien moto ana posa eloko benga na numero na numero obengi mbala moso ozwi nga na whatsapp te zwa lopango yango yaya ata mbongo ndamu ozopesaka toza mpona bino
Tous à pour la bino, toi la pose à beaucoup, ma papa, ma pang, ma maman, ma pa. La mouka bande konanga, bo la mouka bisigango, na lobi bien, tous en benzal. Tous en benzal, toujours na quartier domaine. Mes références, na yo, eza Vodacom, na Simo OCC, eza na camion ya moana yé, to yé na camion à moana, po camion, eza na pan, eza na pan, moyena yan angwa, eza te, soit na nina yan moana, mais, bo benga, Orosombe sikweze sika kimia. Barosale la yo fiche parcel. Acte de vente na fiche parcel. Ba document bazan ango yango wana. Ba komina na kadastre été. Na bureau du quartier, tozan est sur place do travailler ni longo. Yo zo le pango ango yo. Na pango yango yo. Soko ni ba katelo 40 o futa ngambongo ndamnda. Ngala yo comprendre, ngala vani na ba diaspora. Diaspora zo ngambongo na suka sana. Te ya Moïse. Je avance un $1,000. Quand tu as 5 personnes, tu as un copé. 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 Tu as un na suke mission na lakisabilo mapango mususu lebo zalake longo nanga kosura nanga numero nanga boye biango plus 243 90 63 62 346 soko zunga te benga ndeko etan toza mutu moko donga web sanga place oza ke mutu boya zoluka e na zo bete la sete tozo bete la sete soki oza na $20 te soki ndeko na yo alongo li $20 nanga ata $1 na kolakisa yo lupango te. Tango zoti nende kuna yo okaboli, zwa ya yo angoyo, me o yo nga la pesu yo, kende ko pesa ye, sogi yo na sa $10, na sa $20, mama na nga yi, papa na nga, ata o kosomba 10 parcel, wane na kolaksa yo te. Puisque $10, $20, wane wana pezo sala, nga la lukata mwa yo ke le journe, loko la bande kuna bino, olia ya, le ero alobi, aroya, donga kanyi nga journe mobimba, abomi nga journe mobimba, yebi sangayi, toza na bat, na la bana, bako lia nini, $20 wana tango bominga journée mobima tango ya koya yangwane kosunga na sombe la bana lipa tango obando ke classe na pesa e donc yangwane kosunga ngai donc soki $20 rezate koya na yote o olongola ta $1 na pesa na serve olongola $1 ndeko na olongola $1 na ko laxer le pan te merci beaucoup na kati na pesa bino mbote ze longa kolanda ciao.